Ingeta, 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 la famille, bokota, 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 makambo sur makambo, dossier sur dossier, affaire sur affaire. Bandeko na nga, tozolala, tozolamuka kaka na makambo, tozolala, tozolamuka kaka na ya somo, tozolala, tozolamukaka kaka na basituation, bacirconstance na ya somo, na ya pasi mpe mawa. Bandeko na nga, koya kolala kolamuka na dossier, koya kolala kolamuka na makambo, koya kolala kolamuka na ya kilikili, koya kolala kolamuka na ya kobangisa na ndenge moko ya somo mpenza mingi makasi. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Kisongi Songi officiel. Bienvenue na balandi nyonso ya kala. Bienvenue na ba oyo nyonso ya sika. Ka nde tolobaka na bino, ka nde toyebisaka bino, boyei, boyei malamu na chaîne na biso ya Kisongisongi officiel. Bandeko na nga, soki eza mbala liboso ya kokɔta na chaîne na biso ya Kisongisongi officiel, ka ndenge boyebi, tokosenga na bino kaka na système moko ya bien, bos'abonner massivement. Ntango bozos'abonnaka bongo, bobosana pe te koklikaka sur ngonga ya notification. Malamu ya ngonga wana ezalaka ke à chaque fois ke Kisongisongi officiel akobanda otiaka bavideo ya sika, bokozala directement informé. Bandeko na nga, tobetaka toujours et encore lisolo ke non, vous informer, c'est notre devoir. Ezalaka toujours devoir na biso oyo tokowangana te mpe tokotikala koboya na biso te. Bos'abonner, tokoya mpe kocontinuer koinformaka bino. Voilà, bopartagele biso mpe video, s'il vous plaît, na ndenge moko ya kitoko. Bandeko na nga, kaka nde tobeta lisolo, toye lisusu lelo oyo na dossier ya Bellevue Kandi. S'il vous plaît, famille libota de partout oyo bozolanda mpenza Kisongisongi officiel, bokota, bokota, bokota. Ntango bozokɔtaka boye, bobosana pe te kovandaka, bovanda, bovanda, parce que awa masolo ezali, awa badossier ezali, awa ya somo, ya kilikili, ya mabe esi ekoti. Tolobaka toujours, mabe soki ekoti, il faut toya kolobela yango na ndenge moko ya somo. Ebele ya bato toyebi makambo ezoleka sur la toile concernant Bellevue Kandi. Bandeko na nga, ekomi kaka tokolala, tolamuki, o Bellevue Kandi alobaki, o Bellevue Kandi asalaki, o emataki, o ekitaki, o Bellevue Kandi atongaki, o abwakelaki motuki ngandi jeton, ata bajeton te. Bellevue Kandi ajoue na film, o eza jeton azobwakelaka baninga. Donc mikolo oyo na mikolo oyo ekomi kaka Bellevue na Bellevue, ekomi kaka Bellevue na Bellevue. Donc internet mobimba ekomi kaka Bellevue. Oyo nyonso Bellevue akosala, ekozala kaka Bellevue alobaki, ekozala kaka Bellevue asalaki, ekozala kaka Bellevue amataki, ekozala kaka Bellevue akitaki. Donc Bellevue na Bellevue. Bandeko na nga, bon, ka nde boyebi, heure mosusu eza na bato mosusu lelo oyo conscience na bango eye kozonga, bavandi, balobi: Moto oyo nazalaka na nga na ye problème te, bien ke toyokanaka na biso te, eza te ke non, naza na ye problème, naza na ngai na ye problème te. Ekozala toujours et encore malamu, malamu mingi babiloko mosusu naya kobimisa, bato bayeba, napesa position, parce que lelo oyo toyebi bato ebele baza kokɔta na makambo oyo etali kutu ata bango te, oyo etikala kotala bango te. Bazokɔta par sentiment, bazokɔta parce que bato ebele bayina motuki ngani, nga mpe nayina ye, parce que bato ebele balingaka motuki ngandi te, nga mpe nalingaka ye te. Bato ebele bakomi na bango kovivre bongo, eza ka mwa bongo. Bandeko na nga, sans plus tarder, nazotiela bino nano message ya tonton na biso, tonton Vincent Chiluzi. Na bandi ebele ya bato toyebi tonton Vincent Chiluzi, azalaka moto ya SB, ya SB plutôt, mais lelo oyo ye de son côté aye koloba makambo concernant Bellevue Kandi. En tout cas, tolanda yango nanu, message yango. Ngai nazozonga na nga nsima mpona koya kocontinuer analyse na biso kaka ndenge esengeli. Tolanda et on se retrouve juste après. Vision que Bellevue aza parmi bato bakomaka film kitoko, et quand je le dis, je le dis avec tout mon cœur. Même si on n'a pas de bonnes relations, cela ne m'empêche nalalaka te na ntongo naoluka namona ye achite souhait na nga namona ye avancer, parce que c'est une femme battante. Ngai naza na kati ya chemin oyo ya film esili, mosusu ebandi, film esili, mosusu ebandi. Je parlais dernièrement de ça avec Grâce Lozolo. Nga bi cette fille, cette femme, vous devez l'applaudir, elle est forte. Elle est brave. C'est pas facile, c'est-à-dire na mutu na nga aza, c'est-à-dire na ntango ayiri ye te, parce que soki nazwa ayiri ye, je dégage un mauvais aura. Naodégage aura ya mabe oyo ekobendela nga bato ya mabe. Moi, je connais des lois, mon frère. Je pas le temps ya kocalculer mutu, naluka shit na ye, naosala yango te, parce que je connais les lois. Et l'amour est divin. Et l'amour est divin. L'amour est divin. Et les deux commandements oyo ezo englober Bible ezali aimer Dieu aimer son prochain. De toute ta. C'est-à-dire, c'est pas parce qu'on ne se parle pas, on se parle pas, on se voit pas, on se courtoit pas. Pourquoi? Parce que on est arrivé à un niveau où tout le monde que ba divergence eza, moto na moto chemin na pour garder le respect. Mais c'est pas que je fais d'elle mon adversaire. Soki eza na bato. Et encore moins votre ennemi. Mon ennemi. Soki eza na bato bakanisaka bongo, soki eza motivation. Malamu moto azala ata adversaire, mais pas ennemi. Moi d'ailleurs, je ne fais pas d'elle mon adversaire, parce que il y a de l'abondance pour tout le monde. Vision que Bellevie aza parmi bato bakomaka film kitoko. Et quand je le dis avec tout mon cœur. Même si on n'a pas de bonnes relations, cela ne m'empêche nalalaka te na ntongo naoluka namona ye achite souhait na nga namona ye avancer, parce que c'est une femme battante. Ngai naza na kati ya chemin oyo ya film esili, mosusu ebandi, film esili, mosusu ebandi. Je parlais dernièrement de ça avec Grâce Lozolo. Nga bi cette fille, cette femme, vous devez l'applaudir, elle est forte. Elle est brave. C'est pas facile, c'est-à-dire na mutu na nga aza, c'est-à-dire na ntango ayiri ye te, parce que soki nazwa ayiri ye, je dégage un mauvais aura. Naodégage aura ya mabe oyo ekobendela nga bato ya mabe. Moi, je connais des lois, mon frère. Je pas le temps ya kocalculer mutu, naluka shit na ye, naosala yango te, parce que je connais les lois. Et l'amour est divin. Et l'amour est divin. L'amour est divin. Et les deux commandements oyo ezo englober Bible ezali aimer Dieu aimer son prochain. De toute ta. C'est-à-dire, c'est pas parce qu'on se parle pas, on se parle pas, on se voit pas, on se courtoit pas. Pourquoi? Parce que on est arrivé à un niveau où tout le monde que ba divergence eza, moto na moto chemin na pour garder le respect. Mais c'est pas que je fais d'elle mon adversaire. Soki eza na bato. Et encore moins votre ennemi. Mon ennemi. Soki eza na bato bakanisaka bongo, soki eza motivation. Malamu moto azala ata adversaire, mais pas ennemi. Moi d'ailleurs, je ne fais pas d'elle mon adversaire, parce que il y a de l'abondance pour tout le monde. Voilà, de retour la famille. Na bandi ebele ya bato touti koyoka, ebele ya bato touti kolanda, ebele ya bato touti kocomprendre maloba makambo oyo tonton Vincent Chiluzi auti koloba. Bandeko na nga, ka nde nalobaka, babilo mosusu ezalaka toujours malamu toye na bapreuve, toye kobetela bino lisolo. Ezala te ke non, mama songisongi kaka nde alobaki, expliquaki ndenge Vincent Chiluzi alobaki te. Ezalaka toujours bien toye na bapreuve, toye kolakisa bino bapreuve ya makambo ndenge ezaleli, ndenge ezotambola, ndenge mpe ezokende na système moko ya kitoko mpe na système moko ya malamu. Tolanda nanu sport. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement de troisième jambe. Kimobali esalaka te mpe eza mokie, mama azosepela te na mbetu na gavke elamuki, feti ezongi bamama e mpo na baproblème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kyste, règle abondante, ménopause. Ata okomi na 65 ans, mama okobota mwana. Yoka bien: dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mobulu makasi to mpe alalaka te, tozali na solution na Gavcare. Mpo na loposo, totikali nsima te. Vergeture babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba oteli lokola lilala, teint uniforme. Tozali na gamme complète ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire. Esengo ezali, mama olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération, benga biso na lombango. Papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne to mpe externe, yoka, na 2 jours ya pamba omoni changement ya solosolo. Ebongo mpo na bokono ya diabète, AVC, tension. To mpe obésité, Gavcare kolo solution. Perte de poids naturellement, okokota salle de sport te o. Na kisi ya comprimé mpe injection na Gavcare, ozongi mobimba. Baproduit na biso ezali 100% naturel mpe esalemi na baplan na baindustrie ya Allemagne mpe Angleterre. Na Gavcare okosepela. Voilà, ka nde na bandi oloba, bandeko na nga, biso nyonso touti kolanda tonton Vincent Chiluzi. Makambo alobi, azalaka na problème na Bellevue Kandi te. Selon lui, asepelaka na ndenge Bellevue Kandi atravaillaka dur, mais eza kaka baincompréhension oyo ekota entre bango mibale. Plutôt bapréféré bango bakabwana, mutu na mutu akende na ye nzela na ye mpo na kimia ekota. Bandeko na nga, en tout cas, natieli bino analyse oyo surtout eya koteya bandeko na biso ya bacomédien. Bacomédien, boya koteyama. Lelo oyo bino bacomédien bokomi komemama na buzoba pas possible. Non, parce que babengisaka nga mingimingi kote oyo naza kokendaka kojouer. Nga nakóma na nga kaka moto ya kingandi. Ata soki okomi na interview, okomi kofinga mpe ndeko na yo comédien. Boteyama. Ebele ya bato bayeba na bango keno ndenge ezalaka boye, Vincent ayina makasi Bellevie, mais lelo oyo boye komona makambo aye kobimisa, ayina na ye Bellevie te. Incompréhension ekota. Incompréhension wana, ntango ekota, bapréféra mutu na mutu atambola na ye nzela na ye. Ezala te keno yango nayokaki, yango olobaki, yango emataki, yango ekitaki. Malamu mutu na mutu asala nini? Atambola na ye na nzela na ye. Alors bandeko na biso ya bacomédien, Liza, naobenga yo mpenza Liza, yo mpenza. En tout cas, bandeko na nga, eza babiloko mosusu nakoya kosala analyse mpo na Liza. Eza kaka pasi, hein? Bino bacomédien mosusu, bapapa Alain, baya Gabi, bino bateresia, boteyama, boteyama. Soki ozwaka na yo bipai kingandi, oyebi ke koto oyo na babengisanga, nakenda kojouer, esimba nango te, vanda. Oza besoin ya koya te keno okota réseau sociaux, obanda ofingaka comédien mosusu. Oza na besoin wana te. Yo sala mosala na yo, point, un point, un trait, et puis c'est fini. Okangi bisaka na yo, ozongi ndako. Bozala neti badacosta, bozala neti bapiero Ndombasi, bozala neti bajesho. Oyebi ke ngai eza mosala, donc ngai na Bellevue soki tokutani eza mosala, ngai na Sila soki tokutani eza mosala. Eza bongo. Lelo boye kocomprendre Bellevue oyo boyembaka yembaka heure nyonso e Bellevue aza mabe, Bellevue aza mabe. Bokomi kocomprendre lelo na bato oyo bobandi okanisa keno bayina Bellevue pamba, lelo oyo bakomi kotombola mpe Bellevue. Botikaka mpe Bellevue avandaka kimia, ye mpe aza mwana bato. Oyo nyonso ezobomaka bino, bozoyaka kofinga Bellevue, c'est parce que boyebi, bocomprendre ke mwasi oyo azosalaka epai na ye, moyen ya kolala nzala ezali te. Soki bazobengisa yo te epai ya Bellevue, mais mituna: est-ce nayebi kosala mosala to nayebi kosala mosala te? Parce que Bellevue, soki mpenza oyebi kosala mosala na yo, okozangaka te na film na ye. Bino moko boza batémoin. Bomonaka bamama Étoile, bomonaka papa Serge. Papa Serge wana azwaka barole nyonso. Bomonaka tonton Vini, eh? Bomonaka badavina na balinda baza bato moko bayebi mosala epai ya Bellevue. Soki oyebi mosala déjà, miyebelaki eno matakita, okobanda ozangaka na bafilm te. Mais soki oyebi mosala te, mosala na yo eza kaka ozalaka kaka na barole moko oyo ozwaka bien, barole mosusu ezalaka kobunda, ekozala mpasi ozalaka na bafilm nyonso. Donc yeba na yo mosala, oyebi ke nakobanda oliaka chaque jour, nakozangaka ya kolia te. Eza bongo. Famille libota oye, s'il vous plaît, famille libota, botielanga baj'aime, baj'aime, j'aime mon combat. Merci beaucoup na bandeko nyonso, famille libota oyo bazobenga de partout. Toza wana, tozosoutenir toujours et encore Bellevue Kandi à 100%. J'aime cette femme, j'apprécie vraiment cette femme. Nasepelaka na ndenge asalaka mosala. Nakoya awa te ke non, nalobelaka Bellevue, nafingaka baninga, naza na ta wana te. Mais nakoya kotombola nde mosala Bellevue, ndenge azosala mosala na ye na kitoko nyonso. Bandeko na ngai, bobosana mpe te kokende kotala film na biso ya sika oyo ezoleka chez Poutine de l'écriture, La Patronne.